Hi guys, welcome back to our channel. Please subscribe and like. Banana nako longola mikuwa nako sokola mbisi yango ndenge bomoni. Bato mosusu bapreferaka batika mikuwa nasepelaka mingi kolongola mikuwa komsa na lia pote misoni. Nalongolaka pe mitu esengi kosokola mbisi ya kokabuka bien mpo ezala propre. Botala ndenge ezobima awa tolongole mikuwa. Awa esi na kati matungulu na poivron jaune. Utiaki kalungu na moto na mafuta ekoma moto. Sima obakisi matungulu na poivron jaune tokataki. Kalinga matungulu na poivron jaune. Après obakisi mbisi na kati. Continue kokalinga ngo. Bakisa mo mai, okozala mai ya moto. Et puis bakisi ba ingrédients, donc moi jumbo, cube magique, moi poivre, na moi pilipili pe. Après continuer kokalinga ngo. Ntango ezokalingama bakisa mwa mai lisusu, me mai ebele te, sinon te mbisi ekolemba makasi. Après otiki yango etoka mwa ndambu kaka quelques minutes et voilà. Nalambaki tusha na semoule na pondu, mais ekoki koliama ndenge olingi. Bon appétit.